nouveau sur Congo ya Lobby. Papa, maman, bande kombote. Na liboso na bino lelo, kosenga merci mingi na encouragement. Ok, pe na soutien oyo ke lelo bopesi kati na ngai ke na kumba bino na libération. Ok, ndenge tozo koma na libération. Nazena message moko ya kopesa na bandeko nyonso to bachanga na mabondeli mama na ngai. Ok, nzambe na kufato, nzambe na salaka. Na mama ebele o bachanga na mabondeli na bango. Eloko ke leki mbongo, eleki makasi nyonso tu. Eloko ke zo libérer mboka na biso. Ok, na inga na pesa no message ke Saulu akwei ngonga ya Saulu esili. Saulu aza sous na puissance te, Saulu aza sous na nzamba pesi mo Congo. Nzamba pesi Kabila mo Congo. Nzamba pesi régime mo Congo. Nzamba bongisi terrain oyoyo poke bino, ok, ba mama bino basali nzambe otambo samboka na lobby. Ebele na bino molobi ke alobi bongo pona nini, abandi bongo pona nini. Na bandi bongo passe ke nzambe ona sambelaka akufate na amona munene nae, na amona munene nae na kata peuple na ngai. Na amona munene nae etant ke nazo so na ba sodo nyoso to solo na ba sodo na kankokolo, o solo na kanchachi, o solo na kalufungula, o solo na badadingo, o solo na bamsuba na kamo butu ba chalo Kabila, donc o solo na takibomango, o solo na batu baza partout. Okake, biso ba on so na monoko moko. Lelo na liboso na bino pona kotalisa ke libération mboka na biso za maboko na biso. Saula kwei. Saula commence la mangungu. Mais pour mangunga Saula sala etika biso nde bana ya mabele oyoyo. Il faut to réagir sikoyo. To réagir par ko informer peuple na biso. To ndi vi na biso mba ya nkuku. To tamboli mabe, to tamboli na mwinda te, to tamboli na molili. Yango lelo ke to memi lelo na memi torche lelo. Mwinda oyo po to cha éclairage. To cha lumière. Yango ezo choqué bato ebele. Bono muta so liboye. Oui, eko choqué so to ut na mboka oyo ke so ki mwasa za na zema bomba no secret. Mama na botaki, abote mo koloni. So to ebe ja culture wana. Culture à surprise wana. Et on est pour nous de tous abois. 20 ans, tout ça, il y a secret. Au sommet, tout canal au bombi. Au yebo au bombi. Sur le temps qui est au bombi. Et l'eau que c'est un gamoko, et l'eau que c'est un peuple. Mais tellement. Ok. Zambaza mwinda. Mwinda, où il faut éclairer, côté abattu surtout. Mwinda, où il faut éclairer, il y a libération. Côté à couche surtout. Les gens qui un nombre à battu. Il y a bana à battu. Ok. Les lots, Zambo. Maman nanga sambelaka asali ke ngale lona tele manaza liboso na bino libota nanga sacrifier ngai eloko ba kusuba ndima kiti ba ko sala ngo meto ndima nini na ko sala ngo leo na sengi pe merci mingi na nzambo mama nanga sambela o penga na sambela kwa kufate o ki asali ke batato nyonso tu baza na sima na ngai bachanga loboko ba membre na ngai nyonso tu na ngongo nyonso tozaki na ngoya koyekola bonne gouvernance ya koyekola ba formation bazaki wana pe ya koyekola nzamba za kati na bango yango ke leo na ngaki nzamba na kumbama leo libération mboka na biso za maboko na biso za maboko mpayate za maboko na biso leo libération mboka na biso ok ezo salama ane oyo soki biso nyonso tuto ndimi na puissance nzamba pesi biso ke toko kisayango na kosola lelo na kopesa ba étape na ngai ba solution na ngani nonga na zana ngo pe nazomona parce que tant que na zana terrain awa ke lento eko changer makambo na mboka na biso eko changer pe ndenge nini na facilité ndenge nini sa ba intervention nyonso to ke obanguna ba tshena mutu na biso même bato ba bomaki biso ba ndo zopesa solution pour na mboka za na sens te arrière base oh zala na nibo za arrière base à quoi pe ya nini. Il a si buzoba, il a respect niveau, il y a maïe et maturité, muto azolo bango, betazo peso conseil wana zanango. Mboka na biso Zaïre, Congo Zaïre tika koza na armée te, mais koza siko na armée. Ya kitoko ya makasi ya bwanya, ya bato ba osala guerre différent,
va comprendre guerre eza nini. OK, eza bato te ke batangaka, mais bato za bato batangaka ba comprenaka. Donc eloko tozo bundela. Lelo ke nzambe o mama nanga salaka o ngana sambelaka. O koko nanga sambela koko nanga malula sambelaka. Asanga lelo na telema parce que na moni souffrance eza nini, na bi souffrance eza nini, pe na moni bomengo eza pe nini. Na botami le 2 janvier 1983. Papa cascadeur. Dès que nous sommes papa, nous sommes au nanga lelo, bomeba na poto. Et là que ça nga passi, que le que ça nga na télé m'appelle lo, que na télé mandé na télé boy pe tous solution tous ensemble na bino, que na commandé opération ou ensemble na bino. OK, pour na bino ba trop pour là. OK. Et ça que na col la famille pauvre. Pauvre les aki na choité, pauvre les aki majorité en boka na biso na ngaba wala. Je ne sais pas quoi que batala ba monango. Koko akufa ayeba bomengo ezani nite. Mais batu mususu bazaki kotambo samboka tant koko azalaki jeune. Bango ba ba passe wana ezani nite. Koko aboti papa. Papa nanga pa koli na même système wana. Na bana ya ba. Ba Kamitatu, ba Tshisekedi, ba Kabila, ba tanga bango, ba Fayulu, ba tanga bango batu nyoso toko ko tanga bango wana. O lelo baza na politique lelo. Weza jugement na ngai ke loko nyesa nga na télé ma pe na changer loko na changer ngo. Koko ay baki bomengo te koko la mukala chaque jour na tongo 5h30. OK na parlementsko ya milangi. Ozonga ba KTP na mbonga mukia ndozo na mbwana ozo KTP sur taxe. Koko mwasi ate kama mafuta ngombe ana wenzangaba. Ame mafuta ngombe na momboka muke bazana ngo wana asumba ta mafuta ngombe achana teka wana bon be kure katani commerce de kwei. Patata bana wana bana na bango so vivre na bon normal na bonga taxa koko na ngai. Biso lelo to comme na ngonga to catalien. Ilo nyo sezane bandeza pe na suka. Lo que biso bana babola, bana ba réfugié, auto bandi libanda, auto tozo na mboka na biso our home. OK, to bito katana non. Tota mutakala na mboka na ce problème za nini na mboka na biso. Toza iska toza ba pona nini. To iko vivre vie na biso la question te. Pourquoi ka ba réponse la question. La réponse est dans la question. Question du bosso. Koko, wando la mukana tongo chaque jour. Wando kinde wenze. Na age nini yo na koko mobali bozaki bosomba kinda koyo. Koko atalingai. Abinda kuna biso na somba kiango la na zaki na 22 ans. Koko na mwasa na 17 ans. Et choqué ngai. Natali mpanzi na ngai. Natali mwana ya 19 ans à 17 ans, distance en Zambie à Mokil. La fourchette dans combo dans un hôtel. Et pas ni singai. Na télémi les lots. Parce que bateau va quand en otage. Les abats occidentés, les abats belges, les abats somoko. Na groupe ya bâtiment quoi à Moké. Bana batmo ka moke bakangi biso en otage. To vanda, to raisonner ska yo zali papa. Noko bebi Kinshasa bien kengai. Pour ceux qui n'ont tata nanga, ya zaki boxer, ay bay maître boy, ay bay maître chihuahua, ay bay maître nani bon, mais ce que non papa na souvent boy bay maître wana. Na 97, na 14 ans. So nga mwana pourquoi lobi na 14 ans na télémi na kies na mabele na bino moko. Pour éclaircir bino que ah papa est-ce que votre na poto ima kambando lo bake koto bato armé jusqu'au dente baza jusqu'au dente na kena kanko kolwana ba nyos baza besoin changement colonel mo ka auto ko fa dimanche ba kunda ki wana baza bon baza besoin de changement l'état major général ba nyos baza besoin de changement na kanseta bon nyos baza besoin de changement na church baza besoin de changement na badating baza besoin de changement. Na kalu fungola bazana besoin de changement.
so eloko bachaki na mutu na biso eza eloko tokanisa ki te réalité za ndenge mosusu na kati ya mboka oyo. Lelo nalingi ke tozala génération tokata lien oyo tokocréer ata classe moko oyo kozala classe moyenne na bomengo toza nango ngonga yango oyo ebele na bino totia confusion na mutu. Ah, Kabila wana abomaka batu, Kabila wana Saoula zate Saoula oboma suza mabela bateke ote ngonge koki ngonga purification to purifier makila sike banda ngala yango yoyo ngonga lere kokike biso bakoko. Okay, tono tinda bakoko na biso mbongo to yum na poto ko tinda suko ko mbongo ngonge kokike ba papa na ngaba stopper ko travailler des jobs ko banda zo soin ya bandeko baza awawa ngonge kokike mama ba conteneur nyosto tinda ka awawa. Okay, nyangala kato azala soki ba chaye na nini na matadi wana o déclarant wana ba aventurer ça maliso sote biso bana motolbi. It's enough, enough is enough. Banyangala kato bokase baza makasi te baza ba individu bavana na mapango. Okay, na ma campagne mo lupango moto eza moto, lupango moto eza moto, eza ba individu wana toza bila toke guerre te ba cha conscience na bino na mutuke. So lingo changer makam na Congo ba pesio mathématique moko amunene ba mindele ba pesa kambongo siko ba politicien soit disant ba politicien ba grand politicien Congo comme mindele ba pesa bongo na poto kas po biso to vana na poto na pesa bongo na poto nothing. Ce que ça la rapona mbongo ba papa ba maman ndenge toza na miso akomona toza na miso akolela te po yone na tambo sabino bongo ke toza na miso akolela te toza na miso akomona. Ce que ça va pour Nambongo, ba te pele au boyi batambongo, ba leki tatana nga pauvre pamba, ok, ba ngaki ba comme président ya mboko yoyo. Ce que ça va pour la popularité, ba te pele au boyi baki, ba nga ba populaire, ba président ya mboko. Ma pele oyo ya ngana yo ezali kamba popularité te, ezapeli kamba pe ya mbongo te. Toza na miso akomona, toza na miso akolela te. Banane bavana na Amérique biso. Banane bavana na France bino. Banane bavana na biso. Ce que nous pensons que banoko ba utaka awa leba kena na France ben na Amérique ba kena kuta na autorité kuna ba ke kuta na compagnie mo ba ah kuna mboka na biso ça combien foufou et comme na 1000 francs oh écolo et comme na ni bon to changer bon te ba kena bon ça le quoi na te. Banyanga kato belé bagangi oh transition sa Kabila mais banyanga kato ba komi wapi. Ngako kwazo kufa. Sans hôpital côté za la côté pour na bango soins médicaux côté za la te banyanga kato yoyo ba kende kenda vutuka ba kenda vutuka ba bi passe no ba bi passe tangate ba bi passe akiti kwa la te ba bi passe te ke onga koko na nga ba yoka ba passe wana te ba bi passe au biso to monité raison moi na 14 ans tu comme ça 34 ans les yo oka ka za guerre na mboka so bazo violer et traumatiser biso bana ndenge nini. Bino bokoli na 70, bien na 60, bien na 56, ti boko ma 97, vile mneza akindeni. To ko sa conscience na biso, to sosola to bana no vérité. Nga na 14 ans, ti na comme na 34 ans siko, na bana 7. Ni terreur ni bio la kisibiso, des millions de morts, force commune, ni bon kota bana ba camarade na bino. Ba camarades nous ba kosa ki bino kezala multinational parce que belé na sope na poto to boy ko intégrer to comprendre poto ngo fonctionner ndenge ni mais to silika ba moko multinational pour ce que nous ko to so ko kamba la moko na lingi na lo ba boy pour ela musabisonalo to comprendre to into kende wa pe to za wapi pourquoi to za na makambo to za na ngolelo pourquoi to za na buzobo to za na ngolelo na lingi mbula oyo eza mbula oyo que tokosila na soi-disant toi benaki ba gérant ou bien te ba toi benaki ke ba lobeli na biso mais il faut toujours kanga bango yango eza haute trahison ba trahir ma bele oyo na yango ke e bele bozo ke solution ngezani solution ngai eza moko solution eza ke tobo mabango eza compliqué te
ceux qui va parents na biso penza ba papa bozolanda biso so boza na souci na bino papa oyaki na poto na âge nini na chino kota tata na ngai ona yebi ki na poto na âge ba 40 kg sur ce bloc qui travaille na poto travaille combien d'années il sous étiquette na 40 ans 20 ans son a 20 ans l'air au cours ça 65 ans ba pese retraite on li ambongo wana ki o vivre nango on futa ndako on futa nini tout raisonner. Mais ce que bateau bakangi biso en otage, les abano boke bana classe na bino. Bateau bobetato, mon ami wana nyangala 4 ans takangi ba nyoso tout en otage awawa. Ndelete. Soda rwandais moko ate. Non. Mutafuta phare de ces Congolais. Muta kembi sabat na kankokolo Congolais. Muta compliqué bateau pour ba ke kunda moto. So ba senga ta Jafar moko eke kunda moto ta compliqué Congolais. Muta sakali na avenir à battre na futur à battre Bakoufi à na Kinshasa pour rien Congolais. Tout sosola. Jeunesse. Ceux qui te limitent aux solutions, on a une solution mon corps. Tout bon ma opposant, tout bon ma paix, pas ta pouvoir. C'est nos vérités. Baza mouké, bakoke sa désanté. Surtout to côté sa bangata na nini na Kamanyola awa na nini na martyr. OK? Place erotique. Attention to côté sa bana la samba, bon ça la piente. C'est to kenzela oyo nazo pesa oyo. Ezanzela oyo ko fungola génération eko kangola biso e katalien oyo na ito kata pauvreté. OK, to koli na pasi, ezo continue na pasi. Na koloba to passe ki na route na nini wana. Oui, na cause en États-Unis, na Belgique, tel que qui on a que toi colia, mais awate, réalité na monieza awate. Bon, lui que pourquoi peut plan ça ali kambote, peut plan ça ali kambote pas à informer, tu vas informer OK. Soit disant politicien, tout n'est soit comme ngaba. Tout n'est soit kota taba balabala ya nini ya kauka, ou bien kota taba balabala awa ya nini ya mumbele, ou bien soit comme attaque na bumba comme na bangote. Tout n'est pas là, foufou ça combien, aïe bah n'angote. Ça combien foufou ça combien, aïe bien n'angote. Ça qui a marqué ça combien, ça qu'on attend à être. Parce qu'après qu'on soit l'angote. Parce que quand on a besoin de dialogue, tout dialogue tout bon synonyme. Pour qu'on investir dans un emboka, tout met la caille bongo. Pas policier, pas comment on va frapper, pas généraux, pas frapper. Pas policier, pas généraux, armé, pas généraux armé nasni, pas frapper nan. Rebelle, azana est kuna frapper. Que to comme génération mon coula et l'autre to comme n'aura frappe. Mais to che vie il y a combien de bateaux Angers Bisomoko. OK. So on expliquer encore mais madame Niki madame Nimbowe. Yoko toza député mutaza député na Kinshasa oza mbon ko le mama nanga la mkana 5h du matin zonga na 4h. Na job. OK. Non pas au vendre comme député aux ambons pour les maman nangai. Plus de $4,000 par mois. À ça la canine. Combien de batbayana bakisi, conteneur bakisi bayana pour sauver peuple. Mais individu moi Congola kanyango. Ah, te bakisa na obématé. Il faut payer sa douane, bakisa il faut payer sa 7 10 000. Non payer 10 000 8 000 de kuna pour payer ça pour faire. Banan ba éviter que badina passe la commerce dans mboko yo batinda ba conteneur ya ba pine ya ba nini nana restaurant nango pa to soso là. Mais pourquoi ba individu ba sande ba aventure wana bozo tika bango bocha msapi kota ba français o bazo bat ba boko libiso bana na bino kuna mais ba nyangala kato ba vandi awa ba mataka avion pe ba ka so médico pour to no mona bon lettre zo kola. Libération Mboka na César na lettre traité. Libération Mboka na César que Zaïre comme toujours histoire nango. Congo toujours comme histoire nango. OK. Les histoire na biso ingé comme marqué tout cela na bateau physiquement. Guerre pe au salamate. N'enga assuré bien le quoi. Et ça que soko bomika nyama. Guerre au salama. Parce que depuis le coup bon c'est ah, il na katana kufi. Zate so boyi boshab pe perdre obima wana wanite pe perdre na kake zaka même moi nana le lope courir kata na ndaku na bon ndema ikote libiso pe le na ndaku zate ba on pe mai pe kote na ba on pe ka bongo keka osala mate
Mutako sote ke oh lelo ke deto ba côté likimbuta ndebo ke côté lebo ngobeke oh mutu oh ceux qui basoda ba uta kancha chi ba sa intervention non ngonga Saoul esili ngonga ya pouvoir ekwei pouvoir za étranger de basaka na biso te biso moko ba congolais tout un makambo ba député ba salaka muso le kana te ba lo sa rosa mazo représenter yo zo représenter koko mazo représenter district na biso nous t'abonner tout tolérer. Nous t'avons toléré. Combien de bino bozola nanga papa nanga baleki nanga baya nanga oboya ki posa la business bomi ba bis bomi ba taxi bomi ba nini et quoi qui pona nini Rwandais Ougandais énergie na biso to bebi sangote na ba fantôme o banyanga kato ba cheli biso na mutu na tama Mobutu bakoko oyo batato bakosa biso avec bazana gwa po toka masoro to papa na biso vie wana zaina gwa azana nguma dead those guy muto ano travail na ministère ya BJ sikoyo yo ke azana nguma kwani okay te bona Mobutu bazana kisambongo Mobutu azana kisambongo ndeni poso ke longineza na mbongo wana kwa premier nga lingi ya betem na mutu la bête dans moto pour exister c'était pas rose chrétien mais on est pas 90 vous avez une mentalité ba chakilo na moto so bobangi viens dans na bois nous avons yibande bino atonga na ma campagne basala ba quartier na bonyo to basala tozo mona ki basala ba ipe cop mususu te na ville ba nyangala kato ba mususu ba bandi politique na âge à 18 ans ayibini ba futa maite ayibini ba futa courant mais koko na ba katela ke courant pauvre mo ba katela ke courant bato ko baida ta ko présence na beni bazo boma bango mais banyangala katela bandako na moma tangezate bana mo pesa na Europe biso pe to contribuer belé na malheur mboka biso be kolonyo surtout baluba bangala ba Congo bata bandundu ba Swahili biso nyoso tout to contribuer na misère mboka liboso da ka Belgique mo so flamand so ki wallon da ka bon ko ben bala mais tout ko bi bango biso tout de contribuer na est bata est ba aventurier ba frapper ba fungoli porte wana ba fungoli ya nini ya li felu wana zo bombarder kona biso kuna pourquoi ba jeune garçon na bangwana o ba ke duba ba zo keli na makila ya ba piepe na biso moko ya bandu ndukuna pe ba zo encourager ka ko komela batu wana ya kasa epe kuna ba contribuer ba bomi pe ba ndeko msusu pe kuna oza sur les lots. Ok, ce qui le lot dans une ndouk batina na mutu ya chibala ke ba kasai ba sala marche be ba tomboka mo kina ko kufa ke le bazi Félix ba chema boko oza se ke le ba kasai ba tomboka ce loko ni sala ke papa na nga botinga na ngaba mutu ba botina na limité aza plus que ngai ke bango aza plus que biso ke bango baza na monopole ko lobela Congo. Est-ce que ça a un sens? Vous n'avez pas moko. Vous avez kemba, vous avez que débat papa bazali, même maman n'angazala. Ok, ne pouvons pas musala 5 heures, on a collé vimbi. Pourquoi pas un individu oyo? Na poto na ko kolo de la bisote, ko kolo de la ni na bombe, na na poto tout comment est organisé, to créer ta moi centre culturel zaïrois bien congolais, ezalakate. Oza si lelo ke se bazu munduki na masikita wana ba beti olenga ko ina mutu ba tetela yo ba silika pasa ke olenga ko ba bomie tout va tout na no ba question wana oza si lelo ke lelo se ke ba côté limende ke mende aux yeux sur na bon marché no bomi mende ke lelo ke comité international qui hôtel mais la biso to lingini pepe a comme déjà prêt à la fin d'informer on va l'informer ndeni antenne ab ba to ba chaîne yo sote zaka ba ngo courant pesa la kate. La seule solution, tu veux que ça, c'est neutraliser le bateau physiquement. Tout neutraliser le bateau physiquement. Attends, c'est se regrouper. Pour ça, c'est mon côté. Ni, bana mate, bana limité nyos ndé bot. La limité ku onga basila na kana ikuna. Bana mbele bango basila kana bango kuna. OK. Na kuna basila na bango moko. Baza mukem na beta biso na moto. Armé jusqu'aux dents. Balaxi so force moko, balaxi no force mo, mais tu as la force, on te colle libanda papa. Tu vas intimider quand tu as bateau. Il y a service à renseignement. Il y a Kinshasa. Avant la Nangaba, ceux qui m'ont 15, ceux qui n'ont pas de so pour que tu aies 4 wana. Il faut américain,
Mais pour tout qui panza, ndaku ya maman ya Marie Misambu, pauvre maman au docteur même ta bomi. Mais pas toi questionner docteur, mais t'es ma chef sur ma kama kindoki na mutu, tout le monde résout les gens kindoki. Tu qui te panzi ndaku nae. Mais ce que muto yoyo, a osa son ko, o azo boma biso, ok ba qui sait la tina pharmacie, ok le loke papa nanga moi cha ba conteneur a exactement ndeko na ba conteneur simba, tu va tongi ba flata ozo simba, ozo ta ma pango. Toti kabon total. Muto azo kanga papa nona mama na yo azo la sabona kasho parce que na parti à ma tete jijwana azo va na lemba na to sale loko mokote so yebi sangai kokena ndako akanya marobo makanya magere osama na pays na biso na Kinshasa so pourquoi ngai na be cette énergie na ke boto la bandudu na boto na yo ya mais so ke guerre za bongo so be individu bazo tambola ba voiture awa so sinanga zake na mona mama na nga sepela na mona maman nyonso to bazana poto ba sepela ba travailler mingi ba sali mingi ok mi ba na bon ba sali bon ba blague mo kweza la raté ba abuser ba on a niveau mo kweza la raté so c'est to continuer en kaka boy ok to ke place mon côté to luka mungune sikaza la raté mais so te munguna za kati na biso za na mona bango bazana bango ok yo mo vanda raison ba ke ah na kambo malanga lobi Tochina gouvernement, soit disant gouvernement, so non, se base to raison c'est comme bongo, mona que américains dans la carte de Kambango, anglais dans la carte de Kambango, te belé coup de bowling baya, pas créer un secteur à sika, tourisme, to créer un secteur à sika, agriculture, to créer un secteur à sika. Ok, to quoi avancer mon cannabis, banyanga 14 baza dans les bazo jouer. Ok, tous en temps colobate. Tous en temps qui oni, tous en niveau, te mo qui coûte qui pas bisoté, qui en Angleterre, ba mention ata makamba Congo te. Qui na parlement exacté to zana bato ba ko kolobela bisote to pese banti valeur pour na komba papa na bonga ba miyibi ba faire souffrir koko na ngai koko moni bo mengo ta kufi papa kimi ok ame biso bana to ebateke ah bandeke mboka so kombo na weza na to kimi to keva na mboka msoza mboka na bisote me ba individu ba renya kaka bazala kaka tilelo ok na bango bazala na bango bazala tezo changer le monde mais nzamba zo senga biso na ngongo to boma bango to sla na bango. Okay. Ngai na mikola kati na zo cha équipe ensemble na zo mobiliser na chaque camp na chaque place to ba ke oui pour après Kabila c'est quoi OK akei mais to ko saka lugala kaka bongo te faut te préparer OK to préparer to chaba mama liboso so sinangeza ke na mona ke mbadi ya fufu ekita so so na pon kwango ekiti so sinangeza ke na mona ke ba bota ninyo ya pondu ekita so sinangeza ke na mona ke to encourager agriculture OK essentiel à la prière ya c'est so sinangeza ke to congolais to tika toilette alibande kuna toilette akati poto zana bomengo ona so sitanga ke na mona ke lelo ke po Congo nzamba pesi somboka oyo nouveau zairo ke munyo se faza millionnaire pourquoi na lobi bongo boy ngale na 2006 ti 2009 avant la banda na kota na kati loko na dosala lelo na dosala mine na ba Congo ezapi terrain bato raison ke libota wana esanga na dosala or na biso ba 5-10 kg OK bande kompa bazam so na state. Raison que bateau est lorsque le terrain à bango wana ba ok to lisango na compagnie moko boye compagnie paye na mboko moins que ba aux licence on a même jour to faciliter blog to payer assurance famille ne aux rende yeni to za famille ba millionnaire na ba milliardaire na mboko yo mais pour eko kisama onza ma pesi biso ba milimo nyos to mabe ba démon oyo ndeke nzamba la takabatu OK ça tu n'a pas la takabatu to za ba démon OK est-ce que bomba démon oyo mutako sote ke o azana Kinshasa te ane razanani. OK, nous comprenons dans la en Angleterre. OK, les cambo bottines hélicoptère, les colo prrr bahant, ah ils ont en Angleterre. OK, tocha, to bo santé to bouti wapi, to ko sa conscience na bisote. Et quand c'est to besa na poto pour moi ça comme poto te. Vous êtes c'est totalement différent. OK. Police va passer ma coquille wana te ke o nini te. Tous en 10 millions d'habitants, mais ba nyanga kato to mo na bon charge to tamo na banda ko na bango. OK, na ko sala nga mo côté. Parce que na sala nga mo ko za malamu te. Et bela no za na poto ba papa nga o botelema ki pona révolution. Policier pas même c'est non chaque fois que pour bo chomper na mutu na bino pona futur. Atale nga soki na zate que to continuer ka ke loko ke de liboso. Soki bon attaquer mutu attaquer mutu yo mo côté attaquer bango ebele. OK, ba attaquer bango ebele. Pour so attaquer yo moko atana combat to mona ki ngo ponga za mona ba combattant. OK, léo na zote mana pa zote ma comme diaspora que na zote ma comme moi na réfugié o ya lobi que c'est trop moi na koli ke nazana histoire te nazali yebo les demande na zamba sans graine. OK ya onde moyo yebangeza te papa nga kombo ezana nite papa nga za komba bato nazo mona ta makila ma PO ADN na longa na mokili. OK na longa na te passe que za en ou bien ite eza ke pona epele bazola ndanga na sima
ok pour na ngika batu bayi bakake ebele na bino boy bite na azali boso na ngaba pe na azali sima na ngaite ok mais loka malamu ezakake na ebike peuple wana azan ngongane ko ki pour na changement azan besoin na changement na ok na lobby o na motema na ngai ok na lobby yango parce que na droit ya mabele oyo na lobby on peut parce que na zoko kisango ok makilanya surtout ezana maboko na ngai ponga na ndimi yango na ndimi kina tambu sabino mais pona tambu sabino il faut na sala likambo oyo ok o nyoso to kuta nanzela na ngai ok to histoire zo pesa biso raison parce que nous avons besoin de libérer bino la seule façon de libérer bino on a la monnaie yango ok tout ça tout ça conscience dans cette que to boto liba Congo to ko avancer tout ça bongo boy peuple oyo et bien on va s'informer le temps que c'est que mutaza rwandais tema ba chailo kana mutaza na kanda rwandais wana au clasher surtout boy bon nzela tito comme ah pourquoi ok c'est ça ngongeza sio que penemi na biso to ko tsaliwa na katsa lupango na bango avant na avenir nini avant na nini bongo boy to cha nous avons ensemble et longo na général Bolozi, général nani colonel Jif, na colonel différent tozana bango pe otokuta na bango pe koto pe basala rapé pour nazaki na état major awa que bango nyoso to nyoto cha ni moko spécial ok oyo yo ke za oui eza na koloba bo fona lo bango ok to neutraliser bato yo to kanga bango bente ke na kaw ya ni nyoso tout tozana droit ok ya défense. Ok, surtout que c'est toujours quand on a haute trahison. Ok, moi qui l'ai eu qui la bango mawate, n'a le landimi, n'a pas molobé na bi, n'a dit n'a pas protecté, garant et un bon cannabis pour vous ouvrir ça la matin. Ok, mais ce n'a tiki vous oba oyo, n'a dit que to sangala, n'a dit que la salle n'a aucun non erreur makasi. Mais ceux qui bisou n'y sont dans point n'y sont au banda, to bomi bango. Ok, aux amalam to aux solutions oyo. Ok, les autres exemples on appelle ça qui, na parquet à ma tête, va te peler. Ok, va parler peler, va pas peler, va continuer à makala wana. Aibi mutuna makolote pour na lupango za ki aye bande ko belé ok na pese exemple ko papa nanga somba ka lupango mona pasa ok nangonga muke tata moka sali eje bakangi koko nanga ba memie na ninyo na kasho ok so justice à bongo il faut te tromper na justice à bongo temps pour temps et pour ce de tout travailler en bongo o chabo bangi na bato bazoya mais na zana sengo mingi ko yeba kina otambu sabino na ne otozo banda ke bokonzi oya biso ya peuple. Ok, il y a besoin de mabele, tu refonds la business, tu refonds la mabele et salema. Par place, parce que d'abord, il s'attend à bango na bakan, banoke na bazamba, wana bela biso basombo, bela biso balobe belé, ils en moins cher. Parce que bilon na soto kolia, Kongola lia kanyoka, Kongola lia kakoba. Ok, na place pas prisonnier belé peut te remona, bonde musala bo sala yango wana, bokata banzetana, pour te fond la zela na biso, il va zela et salama. Mais tolonga bobangi. Bubangela ngate ezamboka osaka kundi mutolo na ngai batoto obunda na bango eza ba étranger tezate ke oba na sena bango bazana bambo wa misa to bien ninte ok bazana ngo bongo te ok toza biso nyoso to ne même trois bazana ngo même trois bazana ngo depuis nga pe papa na ngaza azana dingi bazana ngo ok mais to ko tika te ba noko ba continuer ko kosa biso bazana banguma na tango mobutu tango ba kosa so rwandais oh empire tuti oh ni moto ki na likambwanate na minute zake empire noko ifoto liae oh lusolo bambi bumae oh nani bongo liae ok oh monake tozo solution na ngonga muke ok mais ekosalema ok nzamba azomona ekosalema mutu pa ko soteke oh pa ko renforcer sécurité nité basa ba blaga na entre bon na bango même ba soda wana bondo obeta Joseph Masasi na mutu bokangelo ko ngana zo ebisabino bango obeta nani Saulu Masasi na mutu oto bengi Joseph Kabila reine oyo koi to continuer ma bonde la ligne libération et la libération to komisa nzambe oto koganga gloire à Dieu oto mona munena nzambe oto kolobela nzambe oto kobetele maboko po ceux qui azalaka pona biso ingesa la mate po bikaka to na moni na nzela pe na peuple nanga na 7 ans na sali na diaspora nini nzambe faza kat na biso nzambe neta za libération o ngama za libération te pour ceux zaka pona ngai na peuple nous mo bine to zala kengeza impossible. Ok, mais ils ont comment possible pour nzamba na biki ngongande yango ngongande ko diriger mboka ne koki a utiliser ce comme instrument pour diriger mboka na e mais yango ke bato yo o diable lati kat na bango to neutraliser bango za makila mabe makila ko exister sous terre mokili bana ba ko za péter na mokili oyo ok vous appelez les sons ko tangisa ngai o leader na l'idée bino na nouveau zaira lobi o bo poninga na zapele na molobeli na bino o bo poninga pe na protéger bino na créer armée super armée ya sika. Ok, il y a un des qui bandanano, il y a un des qui sont dans 4 districts, ils ont été, basé à Gombe, basé à Marcampa, basé à place différente. Chaque monde a une marque na admana fio, admana pas à péter, qui va sophistiqué péter. Tout raison bon comme un politicien américain belté, pas à bongoté.
bagarde na bango pe bakosala bon pe mabe po aza cousin na yo baza banani na bino eza tribu moko pete kosala revanche parce babomaki ni bongo te po basali pe loro moko pete mpona tribu na bango ok baza oyo nzambe abengi bahomme animal ngongango ekoki tosacrifie bango ok mpona libération na biso nga mpe naza nsima na bino 150% mpona kumba bino na victoire nzambe azala lokumu mpe nzambe azala na biso ke ane oyo tozobanda ezala ane oyo ezalaka ya joie na biso ezalaka mai ya miso leso ebino na miso na biso ezala mai ya miso ya esengo mai ya miso oyo akokumisa nzambe ke bademo oyo baza lisusu tene na apokalipsi balobi ke tokrase banani basatana na mutu basatana yango bango oke tovai na bango ana Kinshasa bango nde baza bapoliticien oyo tobengi bapoliticien bango nde baza bato oyo basoda oyo bango nde baza bachef ya banani oyo chaque motu na nini na ye aodirige yango napesi eloko oke ngai napesi yango nga mpe naza mpe responsable nango na kombo ya libota ya bana ya nouveau Zaïre nalobi ke toelimine bango ke toelimine bango physiquement oyo okangi mais oyo okongai te oelimine physiquement ok pour la seule solution au ngana na ndenga na kati ya mboka o so tolingi ke les 31 oyo be tolingi ke na nini ane otozo baneza ane ya malamu to sali kambone salama to yoka makamu susute to s'organiser ka ya vanda wa wo yemta za jija za vient za nani o aza procureur na matete aza faux esprit yemta sali bon ok pour dire nae pour justice to za ngot parce que faut héritage monta justice surtout ça c'est justice na poto sala ngota miyibi obayiba na mboka na nani na bakiti na biso na ndako bayiba banini na to tumba bango mais ce que bon moto yoyo wa bomisi bat na beni wa bomisi batu na ba marche bomisi bat banini azui avenir na biso to ko somba ngol susute ke ndenge kei ok to kanga maboko te to sale loko wana weza la seule solution o ngai comme leader o kina kamba bino pe lobby pe na telema pe makasi ti tolo na misisa ya génération à lobby pour notre créer na nous Zaïre te Zaïre nous et contribuer dans la mokilité na ni que to contribuer si ko na mokili na va to contribuer mokili to craser bato onyo surtout moto ando pesa nani ya Saulu mutu makasi nzambe pa écraser le loki bakangi ba mbongo na ba pesa ba sanctions ba pesa ni les victoires za maboko na biso mais to longo le loko ok o guerre au salamate o ne te Kinshasa za biso ok babang so Kinshasa ba fils ba papa mwanda bang sibiso po azwa ba futa bango ok ba futa waza salaire o l'équipe de maman na na msa na 5h du matin ok avant na parlement futa kaya za ne bon ba futa o moi so sénateur ba futier to chamutema na bango te ba koline no ko biso to kolite ba koline ba papa na ba kolite papa ko ba souffrir ba papa ko to ba suma ndako na poto bon ba tika osuma mbango na poto ba suma na mbongo moyibi ok ma papa ba tika osuma na mbongo moyibi te mama la mka charge na tongo atala ba bill wana nyoso tu ok so que ça bon ok la 5 no kota ba mama ba papa bande kona nyoso boza na kiaso chana na bondeli mais nzambe déjà qui coller dans la biso ce qu'on a mis za ke toko kisango mais pour ko kisango to éliminer bato guerre pe osala matin na Kinshasa na promettre binango ok nzambe za lokumu ke libération na biso za maboko na biso sikoyo na sepeli pe mingi pe ko kabino ngala za malamu na doze la kaka ke bino bochanga na kits na ngala wana lengo ngeo koka pe na promettre bino ok na vie na ngai pe ndenge pe na auto annoncer boy et la kisi ni naza capable ko sala pe lengo ngala pe ko koka ke pour to sécuriser la frontière na biso merci nzambe za lokumu